Mbote na bino bande ko balandi ya fantastique info. Ezali toujours carnaire le rangai mo pandi sango na bino ndeko eloz lubaki. Lelo na emission na biso to solo bela ndenge balonaka matembele. Moto nyoso ayebi matembele botala yango yango. Legume oyo babengi matembele. Bite kutiko. Tozana invité na biso ensemble na ne trobeta masolo. Kasi bo bo sana te ko s'abonner na chaîne na bino fantastique info. Vous abonnez à Fantastique Info, mais si vous partagez le lien, si vous n'avez pas de temps, vous avez un plateau, vous avez un peu de temps. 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 Batozo bongi sabilanga yolo na katiza mini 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 nalona nalona kama tembele nalona kandunda nalona ka pointi bongo zolona bongo ezo senga kokota vitamini kote ka pe malunga ezate so awandeti ozolona matembele boy matembele ngo mba moke kuma akaka boy ko bandaka neni kuna olona ngo kubandaka ndenge nini kutati singa obalusi mukala tango balusi obandi kolona soko lona na semene kangi tango kangi nde obandi koluka ba vitamini ba fimie ocha chikope ba vitamini wana tango zo luka ngo cha ezo senga mbongo bo toki malembe malembe mukala mo ndengo balango ezo ko mbere zo bono ko balisa ngo ezana mikala musu se sala ka ini semene po balola ka mukala ozo balisa kaka komo nango mulai nango za kombe de metre Comment on a un peu de temps? Il y a 10 mètres. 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 Au tsarani na sama belé matiti toni avolona soki mai za plato ana chema kiti na chema kiti ko sane ni e causa mai soki mai za te na balisi ka bombo na jima tembele na loni o baloli ma belé ka bombo o balisi ma belé o balisi o balisi o balisi o ji vitamini o tie avant te biloko ko kola vitamini wana yo sela ka mingi ya lolenge ni yo a o sela ni na monyo tsa o sala sa ko fiante ka ya pamba vitamini mbongo na kusomba izate. Do you say la ra fiante? Fiante na vitamini. Ya ngoda kiyango o sela ate. Na to zona obie bandi ko bandi ba mona. So fiante o musa na ngoza ra ni. Yango yi musala na ngonde ngezabo esiko tsena biloko nde e ko pesa biloko kitoko. Nde yango ko. Ya ko uta nyamani. Kote uta kote na kusomba ngo. De o ezali nde te ramsuba o. Ba soso. Ya ba soso. Eh za ka ba soso. Wana so osomba ngo apo. To somba kango soki na kimwenza to kenda kamusika na ba transport talaka tombola chana mutu kango pele musu ezate transport soki ezate pokuma na kimi bino bozo landa na mutu e bozo landa bozo landa tibi siko bako kanga bako pema bako ke kanga mutu kale bino boche metala pasi wana sika tozana kimwenza musika makasi eza musika ndesko fu kufuta transport kufuta bakome la transport to futa ka ufuti mutu ka ufuti moto ndoko koma kona ukomi na ba ferme ukomi na ba ferme kuna abo la ba soso kote ba boko la ba soso ali to sombi skonde ti saki moko bongo ufuma kona kombi ba saka fia somba ngo ba 8000 to tena ba transport ba 9000 tie koma awa so e komi awa tie koma awa ndenge zabo na ba 8000 wana po koma awa bon soit 10000 10 000 11 000 et ça, il y a un peu de temps. Il y a deux semaines. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
Je suis un peu plus de temps. Est-ce que si par exemple à 200 dollars, hein, 400 000 francs congolais, et que na avez un espace, na avez un calapé, vous avez un bénéfice. Vous avez un moto, si vous avez un moto, vous avez un moto, vous avez un si vous m'attendez, vous avez un peu de temps. Si vous m'attendez, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un bénéfice. Ah! Vous avez un peu de temps. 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 Merci beaucoup, Madia. Tozo maman kunape, après sa biso combo bongo, après sa piment les canisiers par rapport à Nimbalo na matembele, bénéfice nango, perte nango, bongo, tous ces missions à biso. Mbote maman, au pèse biso combo na yo. Ah, maman Mimi. Maman Mimi, à toi la site Nina. Toza la bambila, la site verte la bambila, babenga. Ma mimi tolo bela lone balona ka matembele. Me to kutu aka na katsa mukala matembele o sani. Na sa kula pona chaba ka fini pona teka. Anozo bon sa be pona ona ba matiti eh. So so matiti e boti mingi seke matembele kula te. Eko bonga te. Siko suko sa kuli bo dingala ngo salili e ma mimi bo mingai. Siko sa kuli bo eh. Tango o tsa matiti pe kanga e pe sa mo lolenga pe ba poso boni. Sa na 3 semaines. 3 semaines. Wana mbala mo epesi susu. Si on a mon calabouine, on s'accroît pour tout le monde déjà. Ils ont déjà matembe, ma son paki. Après ce que yo, oh, ils ont deuxième fois.
Oroté garçon sous combien? Na priga oroté garçon bosso ton engeni. Bon andenge ekokole la. Soki epes au bongisi ango bien te au kita prix par rapport au oroté garçon qui a bosso. Soko bongisi malam nde. Nde oroté garçon prix oroté garçon qui bien. Maman Mimi, moto a zana moi ma coquinaï. Alinga sa musala bilanga. Oko ebi se ni. Bon, eza ma bete bilanga, eza ma bete. Bilanga na tang wakala, baba na kosala bilanga. Ako ko ya, aye ko ba vérité ngo madame madame soki ya kitini sa musala oyo. Awawa. Soki nga la zimbo ngo langa na ti anje na ko se sika na sali sape. Oko zo no sika ezali. Oko sali sana yo, oko sala pe makambo na kitoko. Li futi pe ko monana. Li futi ko monana. Ba to ko sala nga ba za to nga la ko utra bon na uta na bango bi musika musune na bango. Te bazali, ba to bazali o basala ka musala oyo. Oto benga biso za ba mama pe to kokaka ko sala ote. To benga pe ba to ba ye ba sali biso. Je suis allé à la maison. Oto monaki mama ngao sofa mai kuna eza alonyo ngo kala mingi te esa ka ba poso mi balé ndi azo tiango fimier awo tiango fimier po eza la kitoko awo to moni suko mama mimi azo bongisa esiko deja ba somba ki po tanga ko tia sou fimier e bota kitoko kasi mama mimi bande ko bazana poto bazana makoki na bango ko isa bango nini po na musala bilanga o musala bilanga eza mabete eza malamu Nagisha sawa bisa musala o bilanga yango esimbi mboka. Soki tozo sala boto sala pamba te soto zoka benefisi te meto ya ko sala ngate. Seke benefisi ezali yango bisto yena. Nakata bilanga. Nakata bilanga. Merci beaucoup maman Mimi na ndenge o répondaki na mituna na biso nyoso. Bande ko balandi to komi na suka ya émission na biso mokola lelo. To lobele bino na o etali legimo abengaka bi te matembele. Patate douce na français. Matembele ndenge balona kango mikolo sala ko bokini ba mama ndi balobia babi bazwaka baloli mukala bati fimier bakati matembele babandi kolona bandi kolona je pense bien ambala sima otoya bo mona ndenge sala makitoko bo moni mukalo kuna mukala na bozomo na wana bazolona musuku na basombaki bo moni ndenge zali mbala sima toyibike tangu toroya ko sala mission mususu bo mona ndenge sala maka Bon, hésitez pas à contacter Bissou dans le numéro de Bissou Zawana. Bon, s'abonner à la chaîne Nabino Fantastique Info. Bon, proposer Bissou un sujet pour tout tourner Bino Mémission. Bon, investir dans le service de l'agriculture et l'élevage. Kasi, Nga Nabino, tout le monde n'a pas posé Zakoya, n'a pas mis Zakolanda. Merci et bye bye.